Mbote mingi ba papa na ngai pe ba mama pe balandi nyonso ya émission na biso. Ngai oyo nazali ndeko na bino mwana Kongo, nazali moto na botami pe na tata na mama, kasi eloko eyeko kabulanga mwa muke na bomoto ezali bobele misala oyo bapesa ngai wasambulwa na botami na kati na mokili oyo basumuki, kasi ngai musumuki oyo mvulusi kimbangu abimaka epai na ngai alobi ete ngai na botama pona sala tena tekate me pona memela bato lobiko sango ya lobiko epai na bana Kongo pe Afrika mobimba. Na yango wana esali ete lelo bozwaka ngai na bandako na bino na nzela ya TV to pe na nzela ya YouTube to pe ba misusu na nzela ya Facebook. Ngai oyo ndeko na bino wasambulwa nazali mokambi ya lingomba oyo tobengi kitwa di kiabasolwa kwanza mimpungutolendo mumvulusi eto kimbangu. Na lingala ezali koloba boye disanga ya nzambi mpungutolendo na nzela mobikisi na biso mvulusi kimbangu. Pe na lopoto ezali koloba ensemble des élus du Père Tout-Puissant par notre sauveur Kimbangu. Nde yango wana pe tobengi kaka lisanga ya bolingo. Nazali mokambi awa nazali na lingomba nazali kokamba batu, kasi lokola bapesaki ngai mitindo sango ona tambusa yango mokili mobimba epa na bino bandeko na ngai nyonso bayindo yango wana boza kozwa ngai boza koyoka ngai na mateya nazali kopesa bino ndenge wana nde ezali oyo biso toki kose conformer po te tomona kembo ya nzambi mpungutolendo pe tolonga netumba nyonso oyo ekotela biso uta bakoko. Nazali ya bino ndeko batata ba mama bolanda ngai parce que bamindele balobi vérifier ce qu'on attend dire oyo boyoki bo vérifier yango bozali libre, kasi ba oyo bakolanda nzela oyo bakomona kembo ngai oyo liboso na bino na mateya bolanda nga na bokebi nyonso molimo nzambe evanda kati na bino pe bososola mai naza kotalisa bino. Matondo batata na ba mama na ngai bayebosili ko disposer pona kolanda mai oyo tata wasambulwa amemeli bino, kasi ngai tata wasambulwa nazali na ngai momemi sango, kasi sango ezali ya ngai te pote ngai pe na botamaki na yaki kukuta sango oyo uta bakoko na biso mama Kipampita ayaki kotalisa ngo epai ya bakoko, mvulusi kimbangu pe ayaki kozongisa ngo epai ya bakoko, kasi bakoko na biso bazangaki koyoka nde yango memeli biso mikakatano kati na Kongo pe na Afrika mobimba tokoti na boloko na musuni pe na molimo na maboko ya mindele nde lelo tozali na pasi yango wana maye oyo bakoko na biso balakisaki pe epai ya bakoko na biso lokola tata Kimbangu pe mama Kipampita pe na bakoko musu bazalaki liboso na bango yango wana pe tata wasambulwa bazongisi ngai liboso na bino pote nazongisa pe mayebungaki na makanisi na biso to tozangaki koyeba kati na mitu na biso pote yango nde ezali nzela oyo biso tokolanda. Ngai oyo nazali moto neleko ya mvulusi Kimbangu to mama Kipampita te, na botami nazali pe leki ya yaya, naza pe yaya ya baleki mususu, naza pe tata ya bana, naza pe mwana ya batata pe ba mama lolenge moko, kasi na molimo lokola na ponamaki nde bafungoli ngai motu ya koyamba makambo kokuta na mokila molimo maye oyo tata Kimbangu atalisaka pe na bakoko mususu bayaka liboso na ye pote ngai na kwa kozongisa ngo na mitu na bino. Matondo bapapa pe ba mama na ngai soki bose disposer pamba te bozali baponami o bosengeli kozwa message yango, kasi bozwa yango bosalela yango nde kozala motuya pona kokangola biso na boloko otokota uta bakoko na biso na mosuni pe na molimo. Matondo bolanda ngai na bokebi nyonso pe boyamba ngai na esengo nyonso nazali ya bino ndeko. Matondo balongo bakamba bino na molimo pote bososola maye oyo ngai nasili komemela bino ingeta. Normalement tellement que linga ezali pasi banda bakoko na biso tondoko benga papa te tondoko ko benga mama te parce que papa na mama eyaki ndenga bamide bayelaki biso. Mais normalement na bokoko na biso ba mama nyonso bazali ko benga bango ndengwa, ba papa nyonso pe batata ça ezalaki ndengwa, mais tellement que français okota kati na biso eyeko de même lingala
yango esali boye. Alors pour cela lelo ezali koso ezali mokolo oyo ya kokumisa nzambe ya koyekola ndenge ya lingaka ya kokumisa ye koyekola siku ti tobengaka mateya ezali siku bapesipe pe mibeko yotambe koyekola lolenge nini ya lingaka mais na ntango tozali koyoka lolenge ya lingaka biso sikofo tose komprome na yango ntina nango yango wana mais soki yoyoki olobi ke nga naza na expérience na na savoir na ngai oziongo tyango pembeni seke na lisanga ozali koya mpona kokombattre moza koya mpona kosunga te lisanga ya tata bakomutolendo ekele liboso ndenge nalobaka ntango nyonso lelo konso wuta bakoko na biso bamipate komekeli biso konso ezali dernier jour de la semaine banda bakoko na biso mokolo na lelo ezali mokolo ya koteka te ya kosomba te ya kosala te meme kutu na ntango bakoko na biso azali kokota zamba te mpona kozwa mbisi to mpe kozwa ndunda to mpe kokota mai mpona kozwa mbisi to mpe zamba yakuna nyama ezalaka ndenge wana te ezalaki journée consacrée ezalaki uniquement mpona koglorifier le Père Tout-Puissant, notre Créateur, et c'est ça. Alors na yango bapapa na ngai bamama na ngai lelo oyo bino oza kotika bonzela na bino mpona koya kosangana na kombo ya nzambe mpo motolendo po bozali baponani soki bozalaki baponani te moto moko te akoki kosonga na nzela wana parce ke biso na nzela yango lelo oyo nanu tosili kozwa biyano te oyo koyoka nzambe mpongo tozali kopersevere po te toyedikisa ntina ya solo pe lobi tolobi kuna biso nde tokotambusa mokili yango wana biso esengeli tobongisa misala mpe bizali na biso po te kiti oyo ya bomengo ya kimia ya bongo ya esengo evandisaki na satana. Alors kobongisa bizaleli na biso kokoma na bolingo kosalela mpenza oyo ezali bombeko yango nde kolongola satana kati na kiti wana mpe mwanda nkongo akoyeba kofana na kiti wana mpe akogouverne biso mpe akopesa kimia mpe esengo kati na biso. Alors tokolongola ndenge nini soki tozali kose conforme te tokolongola ndenge nini soki tozana na badésir na basentiment de la chair tokolongola ndenge nini soki tozana na kolina na kokabwana na kotongana tokolongola monguni ya ndenge nini soki tozana na milangwa mpe tozala kindumba parce que wana nde ezali biloko wana biso tozosalela eza pa totikili te avanda na kiti mpe agouverne. mais soki biso tolongola bizaleli wana eza lokola toza kolongola na kiti po te mwanda nkongo avanda wana agouverne mokili. Et c'est ça. Le oyo boyoki président Museveni oyo ya Tanzanie awuti kopake soki Afrique eza kosouffrir ezali mpona Congo parce que bayebi ke Afrique kokongama soki Congo sili komokambi ngai ya kozongisa nzambe mpo motoleli na Afrique mobimba tozongi na bondeko tozongi na bolingo tolongo na banzela nyonso na basecte na banzela nyonso ya bakiti mashi kindumba makambo ya mabe ya bosoto bolingo wana yango ndi koya kokamula Afrique parce que amour lui-même nzambe mpo motolendo parce que nzambe mpo motolendo soki tobali koprate amour nde ezali lokola tokomi kosalela ye tokomi kotambola lolenge ya lingaka nde ye akoyeba kokangola Afrique oyo ezali na kati na bolo Congo Brazzaville, Congo Angola, Congo Gabon, Congo Kinshasa nyonso kotonga ndenge ezalaka na ntango ya kala na bafantome nyonso wana bakabinda nyonso kozonga na kati na nzela Congo biso nyonso okoma liboke ndenge toza koyoka kuna na Afrique du Sud bana ya koko zulu makeba descendance ya koko zulu makeba nde yango wana na luvila zulu bango oyo moto baza konyokola lelo baza koboma baétranger kati na bango nyonso wana eza nini mpona kozanga koyeba barwandais bazoboma bakongolais nyonso mpona mpona kozala koyeba biso nyonso tozali bandeko. Alors bino kati na nzambe mpo motolendo bokoki kokabola te e wana rwandais wana burkinabe wana camerounais donc wana brazzavillois wana gabonais wana nani non biso toyebi ke biso nyonso banoir towuti na koko moko nzala panda ekiteleki nambu. Alors biso nyonso esengeli tozala na suite de partance tozala na corrélation yango nde kosala kimia ya nzambe mpo motolendo ezala kati na biso. Ya mibale nalingi koloba boye bapapa bamama ngai nasengi bino bolimbisi mpona langue normalement ntango nakomaka mateya na biso ezalaka structuré nulle part ni livre ni na bible ni soki
soit ezali mateya eyelaka biso spirituellement savoir qu'on va appeler ça kabiso mais si on a pour la rapidité parce que chose spirituelle sont conçues yango il faut komango directement mais si on na komina lingala ko ekakamboke boli bisangai ndenge na komaka na français naza ko yatanga naza ko ya na lingala boli bisangai parce que soki mutalingi to dialoguer na français na kolinga ngote na kolinga ngote parce que dans la moko ya étranger mais boli bisanga na mpaka biso et dede batu biso ce que bazona na mateya ba mama ba parents musu boza na poto kuna bana bango bayebi lingala te alors ekosunga na ndenge naza kotanga ba oyo baza koyoka yango ekosunga pe bana ba comprendre moi moke en tout cas pour na bolimbisa mingi bolimbisanga mingi alors pour cela que les alobango et kuna tana bino ezalaka ya kokonte tozali lelo oyo na tempo tobengi savoir ezali na baparamètre ebele mais savoir pourquoi na lolenge ete moto nyonso amiba mwa moke donc ndenge savoir ezali na détail nango tolobi état de l'esprit qui sait donc savoir état de l'esprit qui sait ou connaissance juste des choses donc esprit oyo ya boyebi kati na moto to boyebi oyo mpenza ezali na motuya ya likambo songo yango wana tobengi savoir alors na kati na savoir ezala likambo tusu bato be mosusu bamitunaka me na paramètre toke lelo donc moto mpo ayiba na yango wana tokei na mwa lubango chaque personne a un ange donc ezali lokola mutuna moko boye ndenge bato batunaka nga sikoyo natuni mpo na ngai te mpo nga nayebi mpo na bino nyonso bokolanda yango boyeba yango est-ce chaque personne a un ange ou chaque personne a un ange gardien alors tokei tikona ba détail à part les portes physiques que le Créateur nous a donné ici sur terre à part nous autres oyo tolataka kati na mokili oyo nzambe apesa biso mpo tokive tolia une personne était un ange en soi de sa création donc à part nous autres oyo nzambe apesa biso donc moto nyonso azali ange azalaka invisible qui est ange âme alors tozali na baange malamu toza mpe na baange ya mabe ange so na bokoko tobengi bango bambasi teleke baange nyonso bamindele bayaka oyo babindelaka maria o boyeboye wana nyonso baange ya mabe baange delemo mais sikoyo biso tokobenga bango baange te tokobenga bango bambasi to mpe bisimbi mona uti na kotimba oyo basimbi bomo ya bato oyo basimbi mipepe oyo basimbi zamba oyo basimbi mai oyo basimbi mabe oyo basimbi likolo bazalaka dd couple mwasi na mobali nde yango wana koko na biso na monoko ya kongo batengaka bango directement bisimbi oyo basimbi normalement linga tokontinue na mateya oyo kikulu kietu ntango na bibisi yango directement bachange ngai nkaka na vandi boye bachange ngai na oyo na savoir alors naselaki nzambi pungutulendo ndenge apesaka ngai yango apesanga mayele ya kososolisa yango liboso na bino mpo moto nyonso acomprendre. À part le corps physique que le Créateur nous a donné ici sur terre, une personne est un ange, à soi de sa création. Parce que, pourquoi ange? Dans le cas qu'on appelle ce qui semble, papa, abali-moi, moi, ce bobo, t'as déjà, mais moi aussi, aïe, on s'en grossesse. Dans le même jour, papa, ma maman, par exemple, que moi, t'as connu la grossesse. Parce que awana azali makila mais avant l'esprit wana nde tobengi ange mbona wana abanda kodevelope na kati ya libumu ya mama nde mama kosentir ke non na concevoir na koti na grossesse mpe ayebisi papa alors na mama wana mwana wana aza nanu makila ti kopusana bandi kosala nzoto ti azali toujours secret na kati na nzoto surtout échographie maman a dit mais 1 mois maman a dit mais 2 mois moi nana ko mona te ba mona kama kila pamba
et ça n'a nous pas se transformer. Donc, avant l'esprit, avant l'esprit de ange. Alors, moi, on a moto là, c'est une photo, tant que maman peut à l'unication de mon kiki. Ange caché, et corps physique, il est aux amis comme la Libana. C'est ça. Le deuxième ange gardien d'une personne, c'est la sainteté. C'est-à-dire respect des lois et principes spirituels de tous les dons. Donc, la zone que nous avons dit, à part les corps physiques que le Créateur nous a donné ici sur terre, une personne est un ange en soi de sa création. Le deuxième ange gardien d'une personne, c'est la sainteté. C'est-à-dire le respect des lois et principes spirituels de Pungutulendo. Donc, moto, protection à yo, et ça n'est pas de bicorte. Et ça n'est pas qu'il y a fait une côté, donc il au tient la barrière, avant la localité pour protection. Non, parce que ma côté là, yo, côté la moulaya ta polarité. Malade à côté l'autre poufa, à côté la bagarre de corps, la porte à la yoté. Parce que avant le Congo Salama général, avant la soldat, il a caillé par blessé. Mais le corps a battu pour mailler, le soldat il a été maboui, il a été maboui. Alors, les vraies protections, les vrais protecteurs, toutes les protections, ils allient, moto oyo azali tembo, on peut dire sainteté. Parce que, ce qu'on dit qu'on a beaucoup de qu'on soit moitié à bateau. Parce que, même si on va pas faire moitié à bateau, tope mobile ya bato moi si wana tope mobile wana koti banzela babe protection ko zala parce que tamoli babe baboti le maladie top patindro liwa et surtout zo de boyiba chance na yo nyonso zo pesa mo pa mbozo yiba et de soko le bima pa mané ko la na vie na yo ko zala malere et mort précoce et correction de yo. Donc, ce qu'on va, on a fait aujourd'hui, on est été, on a dit la bossée au cadre de yo, et c'est grande protection. Parce que, quand vous allez bon nom, et donc la septième père, et ça vit pour nous prendre, et ça vit cadre de yo. Alors, père, vous avez éclairé pour protéger yo. Pour transmettre la paix. Alors, dans mon la montrie, paix à cause de ces mots, il y a le même cause à la carte de la moutine. À cause de la mouta tombate, mouta banedekete, mouta zali, à la vie, pour le ramener dans ce côté. Parce que le maladie, il y a la biso pour avoir comportement la biso. Vous savez, voilà, l'olendo, à tout le monde, soit vous avez un an en train. Notre frère a entendu à Yébaka. Mais si on se dit tout ça, entendez, la maladie est sur la région de biso. Pauvreté sur la région de biso, yo, vous Yébaka, parce qu'il y a la volonté là, yo. Parce que ce qu'on Yébaka, pour le blanc, tout le monde qui s'en entendait. Nous sommes battons pour la biche. C'est ça. Tout le monde qui fait ça. Parce que nous sommes pour l'aide existe aujourd'hui et c'est tout simple. Tout le monde a dit qu'il y a une nuit. N'a pas mayele. La coca. N'a pas de vendre que c'est comme non, c'est y'a n'a yébaka. C'est cool. Bah, parce que la biso yébaka. Yom de pour comprendre. Comment est-ce que tu motomoka baninga di banga na zomona. Na kosiki comme ko zwanga te. Ce que tu vas te gagner yébaka te. Alors pour la kotala que tu yébé le côté. Oh, mieux c'est ça que la biso to yébaka côté. Le tout ça qu'on est là, ah Pati, ah Nzala, ah Koufa, ah Bitumba. Parce que tout ça n'a pas yébaka. Alors, tout ça, tout ça c'est bon. On dit qu'on a la vraie protection à la mission. Et c'est ça. Maintenant, ça a plus ou moins 4 heures, 3 heures, 5 heures. Mais quand on a vu, on a offert la tension, il y a 30 vers 5 minutes. Et ça va comprendre là pour moi, pour la spécialité. Nous sommes montés. Le deuxième ange gardien d'une personne, c'est la sainteté. C'est-à-dire le respect des lois et principes spirituels des Pungutulendo. Alors, ceux qui ont respecté le principe Yanzambi Pungutulendo, on a respecté le Beko Yanzambi Pungutulendo. Parce que je suis capable. Il y a la bio 4 na la souffrance, la maladie, la coupa. Mais à condition, tout ça ne veut pas tout ça n'est pas principe naïe. Ndé yango wana, nous sommes à
protecteur ya makati na biso pour na protéger biso. Et c'est ça. Et le troisième ange gardien est l'ange dont tu portes les noms que tes parents t'ont donné à la naissance même. Troisième protecteur na biso. Ezali kombo oyo bazali kopesa yo ya loboko na yo. Totanga kanda lukombo mtanga makombo wana ya bokoko na biso. Sikoso ki yo sikobo chebie oche Manuel oche Pierre oche Antoine directement au longueur de chemin. Le troisième ange gardien est l'ange dont tu portes le nom que tes parents t'ont donné à naissance même. Pourquoi? Comme on a aujourd'hui le pont, Kanga, c'est-à-dire qu'on va y avoir un abissement, alors, quand on a dit, avant, on a le pont, Topekanga, et ça arrive à comme vous savez, on a dit, on a apporté la hanche. Bako lui soit dit pour wana et utile par ange. Bango va dire va protéger la bako qu'on a dit oh. Comme yo suis comme wan aujourd'hui, nos ancêtres de pluie, on va dans la qui a karakala, directement on a dit son koko yona. Ya bofunga. Mba fi wana bofunga, akoya protection na mutiki.